Cher ami internet, na apesi bino mbote bisika bozali, boza bongo en direct ya Flair Monde HD ya Dembo oyo mwasa mandefu azalaka moko na Paris. Nde bomona Paris tombe, Paris eninganaki na baactualité ezalaki ebele, vraiment elekanaki na Paris. Lokola vie nanga Ziko Ndokutu, namona ye kala, baactualité eleki, mais tozwaka temps osola na ye te. Mais lelo oyo todécide vraiment topanza teke ya baactualité nyonso oyo vraiment ezoleka na kati ya Paris, parce que biso moye tokende Kinshasa na mitu eza te, mpo tozela invitation pa président Fatshi. Yango wana tobi te tosala makambo kaka awa na ndenge ya Paris. Toya déjà na ye déjà sur le terrain. Alobaka trop, alobaka trop, boyebi. En plus akoloba lisusu mingi, parce que libanga euti obima lisusu na légende. Après Dieu voit tout, Koffi Olomide apesi ye lisusu bamapala, apesi sonner. Ziko Ndoputu azongi lisusu na légende après 20, combien, 27 ans? 27 ans, ouais. Après 27 ans, libanga ya dédicace. Lokola prison Mandela, Mandela apesala 27 ans. Lokola après 27 ans, vieux Koffi Olomide auti kobwaka ye lisusu. Donc yango wana bi lelo alateli nga stilo na ocomprendre yango te, mpo eza tellement compliqué. Tika yango authenticité. Donc asali kaka Paris na Congo, donc eza Paris na Congo. Naopesa déjà Zikono. Zikono, bonsoir. En tout cas, bonsoir. Boni? Merci beaucoup. Dembo na ngai, omoni keke na bengo bakombo nyonso wa petite sœur na nga, chéri na nga, tata mwasi na nga, koko na nga. Mais moi, pour commencer mes émissions, hein, je dis toujours merci au bon Dieu qui m'a conduit à cette belle restaurant. Notala caméra nga fana bana émission na nga, nasenga biso Nzambe, mpo Nzambe moto amemi nga na Ferrari na nga, mpo na gari na Ferrari na nga wana, bambila moto baosurveille yango, parce que moi, ma voiture, c'est les policiers qui surveillent ma voiture. Yango Nzambe merci donc omemi nga lelo awa mpo nakutana na beauté de Paris nanga. Déjà bisou, déjà mpona bana émission. Dembo. En tout cas, Dembo, beauté na yo nalukango partout, namona yango te. So omona ezalaka na yo, omoni biso baartiste tolingaka bapetite oyo na basi oyo badegageaka, ndenge Koffi akangama na Cindy. So omoni, so Koffi akangama na Cindy, mpo petit Cindy aza eloko moko ya ye moko adegageaka. Soki te nde eza libera ye, nde bave bosi balibera basere nanga babeti bis, balibera batia wisa. Soki ve nanga Koffi akangama na Cindy, seke Cindy aza na eloko na kati. Eloko wana eza na yo. Ah, donc biloko Koffi amona epa mon père, amona epa Cindy, Koffi amona epa Cindy, donc biloko wana yango omona epa na ngai. Yango mpa na yo. Ah, ok. Mais Dembo, omi na mosala artiste, foza na bato na yo oyo bokoka yoko na bale baMbappe babeta na baNeymar. Mais toyeli sujet wana te, olaki bafait divers. En tout cas, merci beaucoup na Nzambe ndenge okomisi ngai awa. Mais mpo na banda mpe napesi bino mbote mingi, mais nauti obongisa papa na nga. Papa na nga bakundaki le 2 mars na Mbanza Lemba, donc aza mwana sika na sa mabele. Yango natika agitation. Naza orphelin sans joker. Yango nalobi na bino ke nakomi so agité te. Banda papa na nga akei, nakomi surveillance, naomi nasu masanga mingi te. Merci Dembo ndongo ya minga awa na Château Rouge, oyo mpe nayoki sango na yo, nkombo ya bavie Korako, nkombo ya babaKoffi, nkombo ya baFally Ipupa. Mais merci beaucoup ndongo ya minga lelo tobanda masolo na biso sikoyo bato. Merci beaucoup Ziko na vraiment tokota na kati ya masolo na biso. Vraiment, mes salutations na Coco Mayuta Bopembe, babi mwasi moko ya pembe mbinga, donc wana kutu blague te. Jansi me na bambote esika ozali, Dadi Mavunguvungule, Guy Basket, babi deux continents toujours. Et sans oublier, merci, mes remerciements na Dani Exotique oyo apesi biso vraiment espace oyo totourner. Et sans oublier Chancelvie, sans oublier Chancelvie, vraiment, on est toujours dans la même famille. Et Niltol Mambo en direct de Liège. Donc, Bambote. Mbote na Verviers, mbote na Belgique. Tomonaki arrivé à Koffi Olomide awa na Paris, mais tomonaki yo mwa ndenge ezalaka, mwa bainterview, mwa nini, hormis na Afrika numéro 1, otikali ya komonana te. Ezalaki nini? Nakende mpe avec Koffi na niere wana na soirée na ye. Mais ndenge oyo nakomela, Ndembo, omoni soki moto akomi na vie, achangeaka. Naki na bavie na Kini, soki azwi mbongo, abala komela Primus, akomi na champagne, akomi na batembo. Yango soki moto achange vie, achange na bamaster. Eza bachivu na émission moto ya makasi to ta tobandaka chivu nde yaka me bakokata yango. Yana elobi na yo nakutana bafilme montagnard esime na nga ntango so neti Mako nde aza wana, bamasa naka natika bango mpo nive nanga. Tshisekedi atika Bokecu na ofinga te, mpo akomi na place ya pouvoir. Omosi akomi na pouvoir, akomema bagite te, po bakendaka na zamba. Pamba na makelele te, banyama bakokima. Moyibi atanga ayibaka, ayibaka na silence. Soki na moyibi ayiba na makelele, ayiba na makelele. Nga nakomi na silence ya bamiyibi, yango mona nakomi silencieux. Mais nalingi tozonga sujet oyo nga nayela lelo. Nalobi Koffi Olomide déjà esalaki ono ndenge nini koyoka ke après 27 ans Koffi Olomide adédication lisusu? En tout cas, napesaki mbote mingi na vie na ngai oyo ya molai graticiel Sukel Butabundu po vieux Koffi abwakanga déjà na dossier du jour, abwakanga déjà du jour na 95, ntango nano bafali na baye te, ntango basuna na baye te, mpo nga nakota quartier na te avant. Et puis faut boyebaka ke soki vieux Koffi apesa komba quartier la te, quartier la te ezalaka 5 bakontiema na Poto, ezalaka hasard te, ezalaka mbeteli ya Poto, po tous les bato ya bamystique, bapasteur bazala na quartier la te. Yango monaka vieux apesa komba quartier la te mpo eza ya Poto, apesa komba Bandundu te. Vieux Koffi orchestre comme nango quartier latin eza place monge, eza na place oyo ya Panthéon, mpona apesango place Bandundu te, mpona apesango place Kinshasa, bi quartier la te, mpo bamindele bafungwama. Omoni mondele amatiaka motu te. Dembo mondele so oza na succès, oza vivant, kotia yo na musée Grévin. Soki okufi, akotia na Panthéon. Yebisaka Congolais lisi basala Panthéon. Ese na Congo kolisha yali, na Afrique kolisha yali. Mais atomonaka babe Pierre, yango abe Dachou nazolingi mingi, naobela abe Dachou matoyi kolanda nzela oyo biso olandaki te. Abe Dachou, nazoka mabango no motu moi naofélicité yo, mais mbongo no wana sala ata association humanitaire. Naza contre abe Dachou te, mpo nga mpe naza bogar, nazalaka mpe na bavrai chéri, nazalanga jaloux motu te. Mabe Dachou, totika baerreur oyo tosala kala, mpo nazoki ko partout mabanga, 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 c'est bien bon, mais linga osala ata biloko oyo bakorishi basala, babe Pierre basala, mpo na Afrique wana namonaka moto asala korishi aza te, namona moto asalaka abe Pierre aza te. Mais nayeli wana te, nga nayeli lelo ndenge bazofinga Ferre, po yo ozoya retard mpo tuna ngai yango. Te, noya retard te, na bandenge kuna mwamba libanga te. D'accord, merci. Libanga na bien, libanga epa Koffi Olomide, ozokoka kotiela yango commentaire te? Te, libanga ya Koffi Olomide na bandi kolema ngo. Mpe na légende. Tuna, bandi kolema ngo poali mpo vie banda ya moninga te. Yo depuis ka moto obwaki, omona ye te. Mavungu mutu bamoni bakofi na Château Rouge, mpo Mavungu akwafaka Château Rouge na Paris, atekaka mpe bilamba kitoko, yo moko oyebi yango. Bamoni bakofi. Sikoyo vieux Koffi abwaki nga mpo na ye kolukanga na Château Rouge te. Pire vie na yo obi famille ya Afrique, pire vie na yo soki aye Poto faya mpe petit sikoyo naza wapi, yo boyi bozomonana te, yo basiko nini yango edemo. Ok, na bia bon, sikoyo tokota na prochain sujet na biso. Omonaki Héritier Watanabe ayaki, aza mpe awa na Paris, mais comprendre te pourquoi yo bakotisaki yo na kati ya nini te. Nalobi Héritier nazalaka ne partout. Est-ce que je peux parler en français? Parce que moi, beaucoup de gens m'écoutent. Parce que moi, j'ai des amis sénégalais, j'ai des amis camerounais, j'ai même des copines. Parce que moi, ici en France, hein, je connais tous les sons des femmes. J'ai sorti avec des Camerounais, la côte. Moi, je connais tous les sons des femmes. J'ai des copines camerounaises, j'ai des copines ivoiriennes. Nayoka basoki makeye na nga awa ya basi ya Paris, ya nalobi le boye ya Héritier, nazalaki na Afrika Radio na yo moko, ozalaki na Dili Store. Tala ke na répétition na ye, soki basengaki mbongo akoka nango kopesa bango, mais na niveau nakoma nango ya artiste, nakofuta soki baentrée wana te. So nafuti entrée, ezako nabebisi mosala na nga. Mbongo nakopesa bango ata 5 euro, tomela masanga. Mais Dembo, nakomi na 2080 abonné, soki 3000 abonné, bo nakomi na 100 000 abonné, mpo nga na levi nabakisaka. Sikoyo nakomi na 1 million d'abonné, bazobengaka le roi de YouTube, meilleur chroniqueur. Nafutaka soki otike na barépétition Héritier wana, naofinga ye te. Nga na ya Poto avant Wera, narepetaka yango. Dembo, bato baya na ya Poto avant Wera, na ya Poto avant JB. Ngai na ndenge na Poto nakotaki bave Gina na bave Kofi na bave Fanfan, naofinga bango te. Naomona bango na 17e arrondissement, pota Kofi abwaki na 95, nakoliango kutu bisu. Nalobi na yo, ntango Kofi abwaki na 95 na dossier jour, ese ifali aki na quartier na te, totika bajete. Naofinga ye te, nabundaka mpe nalaka muscle, naofinga te, naopesa histoire no change. Nga na ya Poto, nakuta bave Gina, nakuta balengilenga, nakuta bave Joski ya Mbukuta na Belgique na Vevele nevelanga témoin azali awa. Fali nazomona na 17e page, aki Watunda Ferre kutu oloba te, basa baleki na nandimaka bango. Mais sikoyo ntango ozobwaka nga te, na ntina nango te. Mais boyebake bozokima mpe moto na nga, nakoma mpe musicien, naosala bino mpe défi. Papa, bozomona clip nanga na YouTube, boya toyemba na bino. Nazoloba ngo oyo fort, eh. Kofi na leko na koyemba, Fally na leko na kobina, boya tosala concert nga na bino. Na mpe bogar na bino, nakomi kere, nakomi artiste. Moto abotamaka artiste ate Dembo, moto nyonso tu na libuma mama na bima mutakala. Dembo, nakomi esika ngo moto nyonso tu na liboma baba na bima mutakala. Lelo nakosanisela bino oyo na bomba mpo ya bana kokimanga. Fally abima na micro te. Te, nakomi esiko na fashe. Mbappe abima na ballon te. Tobima départ yaka mutakala ya mama, tutukutango awa. Bino bosali courage, boyembi. Natalaki mpe kitalatala ti natali beauté na nga, baka bave chéri, bamado triple, bachristien des affaires, baclaude Nathan, bakata bale, basylvie mama na Rogana. Pourquoi na renie te? Nalobi na bino, Kofi na leki na koyemba, Fally na leki yo. Ok, merci beaucoup Sikono, merci beaucoup. Toshite. Kokata yango te. Toshite vraiment. Bon, Ferre Gola auti kokufela petit frère na ye, bakangi, auti kokufela petit frère na ye et grand frère na ye, akangi ye ndoki, akangi ye ndoki. Zikondo, sujet clé na biso yango wana, après tokabwana nga na yo. Nalobi nakopesaka mbote na masa nanga Kibonge Bubanzi, neleki fils à Paris, na Raoul, na Badinapoli, Badiego na ceinture na Château Rouge, na Bagaliano wana, na motu nanga mpe kombo ezikimi akoma kombo na Batino Labo mpona ceinture nanga, mpona na Château Rouge. Soki na Château Rouge te, moto wana ezalaka bien te. Dembo, omoni otouche histoire ya bien. Bacongolais baza na art ya kokanga bato bandoki. Ngai na ndenge nakola na poto, nabotama ya Kini, papa nanga azalaki pasteur, boyebi yango, Franco OK Jazz. Ntango leki ne bavo marbe ya kufi, basalaki accident na mpo na Bandali, mwasi ne kutu Marie Lisabuka na makolo, bakangaki Franco ndoki. Okomprendre, bakanga Franco ndoki ki aliaki leki ne bavo Marie, mpo pavo Franco en plein succès, Marie azalaki bogar. Donc asali accident na po ya opokende kitambo. Nayebi histoire makani na baseta bawita, bakanga Franco ndoki. Elekana ye moko Kofi, soki mpena na ye mpe so mpe naluki yo, parce que namoni vieux Kofi. Aye kokonsole, ake. Kokonsole Ferre, mais vieux Kofi ye moko. Bakanga ye mpe ndoki. Akwela baproblème ti ntango oja kobanda mama leki na ye, bakotika tike na concert na ye. Ntango na Kini tolata korobo, nga nakota concert ya vieux Kofi na Kini, tolata korobo noir et blanc. Mama leki na oteka tike mas banani, badadiboli akufaka, baloba akufi, mutu adamaki ye. Mama na bango na bakofi bakolobana te, bafanda na Falguière na 15e, naokende na 15e, bayinaki Kofi, balobanaka te. Bacousin na ye babiki ye moto alekisi mama na ye batekaka tike. Kofi innocent. Après Didi leka Kofi propre, soki Kofi Olomide apesa nkombo ya Didiston, tuna ata Rata Nzongo ayebi yango. Soki Kofi apesa nkombo ya Didiston mpo na honneur ya petit na ye te, leki nakomeyaki Didi, leki ne Didi ofandi na Bruxelles, Didi nafandi na Bruxelles, mwasi ne Ursile, naokosa te. Didi nafandi na Bruxelles, leka Kofi Olomide, tofandi na matanga na Paris, babi Kofi mudali ya ye. Ntango na Kofi abandi carrière na ye, yango moni ntango Kofi Ferre akweli makambo, ake console ke petit akweli ya makambo. Redi azwa mpe bere yango, Redi azwa mpe bere yango na leki na ye. Nayoka sango ke Redi akende elamba, amemeli yango mbasa moko boye. Leki ya Redi na presse na ye azwi elamba ya vie na ye, apesaki ye te. Leki akufa, ameki faute ya Redi te, pesaki moto mposa kolata bilamba. Yana naloba boye, nioka Michael Jackson na succès na ye na famille nakufela mpe bato te. Est-ce omona famille ya Michael Jackson babaki Michael Jackson ali motu? Non. Pesaka na réponse. Nayebi te. Babeyonce, bariana bazo régner, babeyonce bakufela mpe bato ya bafamille na bango te. So omona bakangi ndoki, bakangi Beyonce ndoki, bakangi Rihanna ndoki, ta ezalaka mpa bacongolais. Mbappe abetaka bale, lobaka leki ya Drogba auta kopwata Drogba mikolo oyo abi Drogba bakisi, mais Drogba osenga ndeko na ye te, singa famille ebe na ekata bakorisa mpo nayebaka so bapeka, nayebaki bonge, nayeba ndaye, nayeba mayanga, nayeba nzombo le soir, nayeba Mavuba, Barakuda Mavuba azalaka na bango. Mbappe nayebi, napesa ko respect. Natalaka match na bango te, mpo natala match, natala finale ya Marseille contre Milan ntango nakumisa Paris, natala yango na boloko. Nabombaka histoire na nga te, ngaki grand supporter na bale. Finale ya finale obi na boloko, bachange batele mpo na match wana. Basi nanga bayebana okende boloko na famille, nabombaka histoire nanga te. Te, Jésus batiaki na croix. Soki obomba histoire, bomba histoire etali yo. Nabombaka histoire nanga te, nabetaka histoire ndenge ezaleli. Donc nayebi santé, nayebi Fleury, nayebi ville pente, nakomi nanga cap sur cap. Nzambe arestaure nga, nakomi lelo chroniqueur. Yango napesa témoignage, nabosala chèque te, ebima yango moko. Grâce na yo ke nayiba te, mama escroc, koyiba na poche nga nakokende, nakosi bango, apesi nga. Eya deux choses: koyiba ojili na poche, naoke pa mundele nakula na nga, apesi nga, nayebi. Ça fait 8 ans mais na besoin nazongela yango mpona soba Mercedes, po banda na nasoba nanga carte, natomelaka mana ofure bameto. Honneur na besoin, tokufaka yeki na ngambo. Honneur nake nango wapi? Mako babetaki mbato, honneur naluka nasomela Mercedes. Tozonga, nalobi na bino, Beyoncé ana grâce kiso ekoleka Ferre Gola. Basikisa mike mike na bino, aofika bango te, basikisaka Bacongolais te. Ye Ferre Gola soki na États-Unis, autos États-Unis, ntango oyo bakisa Bacongolais ya bakisi moko primaire, mama ya kopangusanga mpe te, bakisa bakopangusanga, bakisa Bacongolais ya bakisi moko primaire. Ozwi kisi ya franc congolais, ongina ndenge nini? O so oza na kisi nde atonisaka baBercy nde nanga oyobeta Arena, naotonga te. Quel musicien congolais so oyo toki na Bercy, omona bafiche eza wana, bamikele babeta concert nabi toki na Bercy, affiche Congolais azobeta te. Congolais neti vieux nanga Sakula otokufa, vieux nanga Sakula abeta Olympia ti asaka makelele. Veta Bulei na bamalembe palo epekisaka, veta Mulei abeta Olympia, aganga te. Bino soki obetika ata na toilette ogangi, ata na douche ogangi, botika nde tubatuba. Mais Dembo napesi conseil, nga bamba Ferre na okepango te, po famille ya Ferre bakobwaka Ferre te, po Ferre moto asalisaka bango. Et puis kokufa na famille Ferre bali mpa na Ferre te. Ferre afa botama na famille, bamore bazalaki te. Bongo mpo ndenge Ferre akomi na succès na ye, walie motu na ye na contre pele yaya na ye te. Yaya arévolte mpo ndeko akufisaka mpasi na mpe na souci na ye. Mais napesi exemple kaka ke Florent Pagny awa, ngai naki na matanga eleka Florent Pagny ya 2 ans, me bakanga Florent Pagny ndoki te. Macron akufelaki ndeko na ye, bakanga ye ndoki te. Kindoki yanga mpa Bakongole. Ningari atekaka kisi awa, esi bakanga Ningari ndoki na ye mpo na basi. Basi Banigéria basalaka kindumba, basi bafinga bango, me yo telema nde bakofinga yo te. Nalobi na yo, Gana Gana akendaka na miso nanga na mobali awa, bafingaka bango. Congolais ayebeka kofinga, me nga kofinga nami nakipaka yango te. Nayebi na bino, botika kofinga Kofi, bofinga mpe teinture na nga te. Mpona bofinga nga te, nga mpe nakufili papa te. Mpona babe naye papa na nga te, nga mpe papa na nga kufi ya 2 mois. Mpona na succès te, so na succès nale tata na nga te. Bino bolukaka bato ya basuccès. Ferre Gola akolia motu te, mpo asala bashege ala bato ebele, akolia na nzela, baleki nzela. Botikaka ndenge kokitisa baartiste na biso. Mama, nango loloko te. Obi artiste ambassadeur, tomonaka na France awa, batiaka bato na musée Grévin, na répété yango na Panthéon, bakufa. Ferre Gola akokolia motu te. Ti abandi miziki na ye, ti akomi kuna, alie motu te, aliaka motu turu oyo. Leki ya Dokpa aloba velaka na kisi, eza ya solo. Pesa mpe nalemi kombo na ye Ndembo. Sikoyo toloba sikoyo lisolo mosusu mpongo na melangeaka oyo ya Macron ntango ake na Kisasa. Posaka question. Kasi wana obituli na question, répondre kaka. Yo posaka te eza. Bon, omonaki image ya Fally na Macron na Bandali. Macron akendaki Bandali, yo olobi nini? Macron so akendaki Bandal, faut na pour français me court. Si Macron il est parti à Bandal, parce que le Facebook, les réseaux sociaux, c'est pour le monde entier, c'est pas pour le Congolais. Macron, quand il regarde ses réseaux sociaux Facebook, il a vu qu'un quartier à Congo, ils ont bâti ça Bandal. Dembo, si un jour yoki na Russie, omoni quartier mo bapesa kokoma ngundu, omona quartier yango te. Yango Macron akendaki na curiosité, po amonaka na Facebook, na réseaux sociaux, quartier mo na Kini babatisa yango koma Bandal. Akendaki komona Fally te. Est ce que Macron amona bajournalité na compare bango te, bape bamusicien, amona bato ndenge na ndenge? Est ce Fally mpena kolala Fally mpona nini? Yebisanga. Eloko nini oyo Macron mpena mwana mondele aza président, amonaka bato ya ndenge na ndenge, amonaka bagabi, amonaka bafali. Macron olandi na eloko niyebisaka na. Ok, merci beaucoup Zikondo. Nafingi Fali te, Fali artiste, mais nalobi na Marco Place asikeli eza wana ndenge nalaka bacaviar. Soki opesika pundu, naolanda pundu. Pourquoi tolanda na émission ke congolais? Nazoki na thème na nga, tolinga nde tosoutenir baartiste na biso. Nabosani mpe Beni te. Ndembo nasalaka baémission obi na Beni, naza na bino na motema na nga. Naza kobeta Chelsea, nazogane na nga te, mais bato ya Beni, boyebaka si je gagne Chelsea, nakotina mbongo epai na bino mpona mona babeta baconcert. Na namoni babeta concert mpo na Beni. Dembo naosilika te, bazobeta Stade de France. Naboyi te. Le 30 juin oyo ye papa Tshisekedi abesaki bawela, pourquoi moko alekendaki na Beni te? Naofinga te, nga nalinga conseil. Dembo, naosepela kosakana, naosepela kobina, mais nga namona te ke na Congo basali concert ya humanitaire mpo na Beni nde bazosouffrir. Namona baconseil kaka ya bisengo, ata biso mona mpo tosala yango ye. Nalobi na bino ke napesi bino message, tolingake bo aide nga, bopesaka bambongo na Dembo, tosala soirée ya Beni. Tolinga ba Dembo, napesi idée mpo Nzambe apesaka inspiration, tosala soirée ya Beni. Sikoyo olembi nga beleni? Nalobi. Olembi nga? Nalembi yo te, mais totika mwa espace obika to na restaurant. Esi bandimi biso déjà. Ezoperti mwa bahistoire mwa ebele. Pesa bambote na bao balingaka yo mingi, après tokabwana na biso, tocontinue ambiance na biso. En tout cas nga vraiment nasepeli trop déjà, Dembo, kosala émission na yo mpe nalingi mpena tokota na cour des grands mpo Nzambe asa pamboli biso, tokomi na esika ngo. Siko biso moto kosala mpo togrimpe, parce que niveau tokomi na yango, tokomi na cour des grands. Toboyi kosala na bato te, faut kozala bato, mais faut na chemin. Napesi mbote vraiment na Jogo Matumona, na Mimi Itiemi na Crey, ya na nga Anne Marie Malomba, présidente ya Mosika Crey, na Bienvenu Malomba, Bafranci polyclinique na Misasa, Rigen Mena, Bob mpe moto no bangu. Nabwaki bino Tatana Kamani, motema ya Ridi Ntingi na Bruxelles. Naza na bino, me boyebaka ke nakozukisa boye liboso nakomona ya mort nete liseki, naosala bajeti libi papa nanga akei, nazomona ke la mort existe. Yango namoni ke soki papa na azali na bamama na oyo ozala jete, mais de papa nanga akei, vraiment nakomi calme, nakomi lucide, parce que moto akokotela nga so aza te. Heureusement Dembo nanga azali. Nzambe merci. Bauja na mpe nabosanaka bino te. Masala na kili Bruno Nsanda, nabosanaka aza na boîte Kibongo Bobangi, Eric Fils à Paris, Paul Sunga coiffure, merci na coiffure na yo. Napesi mpe Géri Masele oyo apesaka lineti mbongo, merci. Ok, merci beaucoup, merci vraiment. Là, nous sommes arrivés à la fin vraiment de notre analyse. Tokutani bongo mpona ya mbala nsima. Oyo aza moto ya liboso na kati ya chaîne na biso ya Flamon HD, ahésite te na kosabonner. Salutations à, merci beaucoup dans Bwaka chaîne, chaîne Michechi Paris TV. Michechi Paris TV, Babi. En ce moment, on collabore avec Michechi Paris TV. Merci déjà. Bwaka Fili Montagnard, Raja Afrika. Mwa mutu na ngati. Bwaka Fili Montagnard, napesi merci mingi. Mes salutations à Phil Montagnard, Wabi Africa numéro 1. Je suis avec ton vieux Zikondo Poutou. Na Gladys, la déesse, Esta Beauté, Monsieur Esta Beauté, na Africa Radio. Donc, ne boza bota ba connecter na Africa Radio. Bientôt, on a Dembo, nous avons négocié tous espaces, tout ça, l'émission na Africa Radio. Prochaine wana, ya radio, ba nyonso bayoka yango, ba Kofi, ba Fali, na bosalaki napesi merci mingi na pe nanga Guter Sukambundu, mpo nga pena na bakisi nga mpenza na quartier natala kozanga libanga te, parce que ve na ngai Izebola, nalia na ye na kisi mpe naloba ngo obili ngai Dembo. Soki nalia na Lengos Lengi Lenga oyo ya musicien ya Movaro na Kisasa, mpo na vie na ngai Izebola, fo naloba ngo, parce que vie na ngai Izebola otikaka nga trop, parce que ngai na quartier natala kozanga libanga te, po vie na ngai Izebola aza vie na nga palais, azali grand frère ya masala nga Odombola. Soki ngai na Zikondo nazwaka chance ya kolia na Lengi Lenga, napesi mpe hommage na Lengi Lenga Movaro epai ya vie na ngai Izebola na wenza bayaka na ye, epai ya Eve que son âme repose ape mwasi na Général Pundo, mpo banda kili nazalaki na bahomme dangereux. Sere na ngai ya Eve que son âme repose ape, grande sere ya Izebola, azalaki mwasi ya Colonel Kundo, epai nalia na Lengi Lenga Exeter na Kwanga. Mais ti lelo nga Zikondo nazolela libanga mpa akofeli oyo mide. Ve Izebola ozalaka ve na nga, obwaka lamuka ve. Naza petit na yo, kotika ngai na libanga te, mpo ngai libanga nalelaka na. Ok, merci beaucoup Zikondo, merci vraiment, merci. Tokutani bongo mbala ya nsima, donc voilà. Les genoux va maigrir quand on fait émission, bamona petit. Yo so mwana émission. Oyo biso. Omona déjà émission ezalaka. Botunaka style na ye. Style oyebisaka, style ezali. Kolobo yaki na impere lekili bayaka na nini na ye, mutu mongana yaka abisaka bijou na émission lekisango. Non, ça c'est mon vieux, ça c'est mon vieux, mon ami de tous les temps vraiment. Asi ko. Pesa mbote liboko. Donc ah vraiment ezalaka boye, ezalaka boye. Nga na vie na nga Zikondo. Donc depuis 2023 bandi, c'est notre première émission. Donc voilà. On a tout fait, on a tout fait, on a tout fait. Donc dans le bonheur comme dans la malheur. Avec Chancelvie, la grande restauratrice à Château Rouge. So naza kitoko bogrâce na ye. Donc ala nzela minu na mutu na biso auti Belgique. Nzela ya mino lokola porte. Beauté de Paris. Dans les Mignololo, Chancel. Mignololo. Bisous, merci. Merci beaucoup. On se retrouve juste après. Merci na bato. Merci na bato. Merci na bato batikisi espace. Bisous, bisous. Merci. Merci na bato batikisi espace.